Bana ya Kisasa oyo eza bongo bana mapasa mambali onaleki na ye nguya nguya kitoko cobo na bino. Les boss, les boss, Philem Jacob Kivit, Mama Justine Takaza. Onana Takaza, alo mwana wanza komba he. Adore Mpongo. Takaza, ale obona wanza komba, otike. Kombolo kilo emeka. Onana Takaza, mama sociale ya Congo. Onana Takaza, ale obona asalisaka bato. Onana Takaza, ale obona wanza komba, otike. Eric Malebo Tukine. Onana Takaza, asalisaka bavege na babebe. Takaza, ale obona wanza komba. Ya bana Congo. À l'occasion de l'anniversaire de Nana Takaza, oui, Nana Takaza ndandimi kofete na ba Congolais esika moko pour l'anniversaire na ye, akitisi ba prix ya terrain. Abuki mbongo Nana Takaza, aniati mbongo, abuki mbongo. Voilà. Njili Brasserie, Lemba Imbu, 1000 maisons Fatshi Béton. Abuki terrain na $1000. $1000. Ozwi terrain lupango kitoko. Donc yo moko olinga osa oyo olingi. Na Menkao. Voilà, 20 minutes ya aéroport ya Njili. Wana pe abuki mbongo 2000 $1000. Donc Nana Takaza pour l'anniversaire tala ndenge asambusi terrain na prix ya se à bas prix. Voilà, mausolée Papa Tshisekedi. Voilà, à 5 minutes aéroport. Kuna terrain 1500. Ozwi terrain. Donc ozwi terrain oza à l'aise na terrain na yo. Donc voilà. Donc Nana Takaza pour l'anniversaire na ye andimi kokabula kofete anniversaire na ba Congolais. Andimi kokabula pe par na ba Congolais. Attention na besoin hectare okozwa 1500. Okozwa hectare na yo. Donc yo kaka ndo okolingela. Nana Takaza akitisi mbongo a réduire pour na intérêt ba Congolais. Mais anniversaire na ye andimi kofete na ba Congolais. Voilà Nana Takaza, femme forte. Alinga ba Congolais makasi biso tolingi makasi. Wumela Nana Takaza. Bonjour Kinshasa, bonjour Brazzaville, bonjour na bayimboka na biso de partout à travers le monde. Les gars, bonjour mon ba image spéciale promo Nana Takaza. Nana Takaza promo. Pourquoi tolobi Nana Takaza promo? Parce que boyebi richesse oyo moto akoki kotikela moto na mokili ya bato ezali koyeba Nzambe kozala na mabele. Alors maman Nana Takaza atie na disposition ya ba Congolais nyonso ya ba Congomani ba concession na ye pour que Congolais nyonso azala na mabele. Yango wana apesi promotion mpona motu aprofite na yango. C'est-à-dire na makambo etali vente ya ba terrain, Nana Takaza apesi opportunité na motu nyonso. Mais avant que bomona comment est-ce que ba terrain yango ezali, botika bino botala esika ba terrain ezali, tokutana juste après. À tout à l'heure. Ya bana Congo. Yone mama sosele. Male bodino. Onana Takaza, mopesi mabango. Akabatala te. Takaza, ale obona wanza komba. Leikose. Takaza, ale obona wanza komba. Otike. Onana Takaza, mopesi babourse. Takaza, ale obona wanza komba. Nana Takaza, ale obona wanza komba. Mon colonel Takaza afandi. Omeje Ngolambe, omoni Nana Takaza. Mama sociale. Takaza, ale obona wanza komba. Nana Takaza, ale obona wanza komba. Otike. Okoki yondo na kati ya Londres. Lela Nana e, Nana Takaza, Nana asalisaka bato. Mwalimu Genge, Nana apesaka bambongo. Yaniko Itele, Nana asungaka baveve. Nana asalisaka bana Kivu. Na ba palais de l'aménagement. Mais Ngolambe, nyonso se Nana Takaza e. Nana Takaza, bolingo ya bana Congo. Nana asalisaka ba peuple. Nana asungaka babola na Congo. Nana apesaka mapango ya José Mokengo. Nana asalisaka bato. Ba terrain, omoni comment est-ce que espace ya monene ezali na ba concession ya maman Nana Takaza ndenge atie na disposition ya ba Congolais, parce que na domaine oyo ya koteka ba terrain Bafo bakomi mpe ebele ya kosakana te. Mais Nana Takaza, crédibilité nde crédibilité. Je pense que omoni comment est-ce que bato baza kosomba. Alors sikoyo na batika bino kotala comment est-ce que la plupart ya bato balongwe centre ville, balongwe ma campagne, balongwe communauté, batiki mpo okende kotala baterrain ya kosomba na prix moko abordable pour tout le monde. Ndeko, 200 personnes yo ntango ozo rêve, mais tala nde bakenda kowela baterrain. À tout à l'heure, landa bango. Eza équipe. Donc bandeko tu basangani awa, tokende naye osomba baterrain na bango epai ya mama Nana Takaza. Esepelisa babisi yango bozomona, tozozela babisi mosusu eya na nsima, nano ezongi te. Mama Jean, d'abord bonjour. Oui, bonjour. Awa toza wapi? Awa toza na Mekau. Tozokende na sise na Natakaza na zongi Fatshibelo na Kongo Libanda. Yo moko omoni nde bato baza ate oyo principal. Donc côté tokende kuna, il faut dire que bato baza mpe déjà. Yo moko miso na yo moko témoin, yo moko miso na yo moko témoin, omoni déjà entrée ya la ville, ya la ville, bato baza, bato bafanda. Ceci, cela veut dire que ya la ville. Donc facilité ezali, okoki mpo ozwa no transport awa 4000 francs, obimi directement na centre ville. Oui, okobima moko ti Pascal. Awa kaka ozwi transport 4000 francs taxi ti Pascal. Soki ozwi facilité oyo eyaka wana, soki eye okozwa. Très bien. Mama na biso, mbote. Kombo nani? Pardon, yo mpo yo kozwa terrain? Naye kozwa terrain, naye kosomba lopango. Nde bato basombaka, nayokaka na baTV, namonaka nde nayoki na basango, nde nabengi kolo yango atekaka lopango, nde naye kosomba nga moko lopango na nga, nakoma mama lopango. Alors bato baya kohésite, oyebisa bango nini? Peut-être baokanisa ke eya nanu zamba, mais toye tokuti bandako, bato bazovanda. Nini oyebisa bango? Nakoyebisa bango ke eza nzamba te, eza na kuti nyonso, bato nyonso basumbasumba, batongi bamapango, ekomi nango ville, elongwe nzamba ndenge ezalaki liboso. Tobala koyoka na batelefone, na baTV, na Donc bato baya. Baya kosomba mapango, bakoma bamama lopango, balongwa balocataire. Très bien, eza très très bien. Alors papa na biso, mbote. Kimia yali quand même, okomi, hein? Bon, toza na nzela, tozokende. Namoni déjà tokomi, toza na nzela, toza dia wapi, tozokende ndenge tokosala émission na biso bien. Très bien. Yo outi commune nini? Ngai nauti Monga Fula, navandaka na CPA nde awa komi na Menga awa, na entrée ya basisi na biso. Tovivre soki nasili papier na nasali émission, mais on est sur la Mama biso, mbote. Kombo nani? Mama Abiga. Yo mpe mpona parcelle na yo? Ah. Ah. Ok. Ndenge tomonaki na bible, tolonga balocataire na esepela biso mpe tosepela. Vraiment. Mais ce que nous omoni site yango, ndenge omoni mekao yango déjà avant que tokoma, omoni yango ndenge nini? Il y a déjà la vie, hein, parce que parce que nous on voyait que eza na bato baza te, population. Il y a déjà un monde, un monde. Alors nini okoyebisa bandeko mosusu baokanta kaka ville, kaka centre ville, et pourtant Kinshasa mpe ezokóma boye? Oyebisa bango nini po ke bazala mpe na courage ya koluka lokola bino? Nayebisi bango ke bazala parce que mboka monene et puis la centre ville ekomi déjà inondé, donc il faut basala mpe badescente. Ebaya mpe kovivre mokongo parce que beaucoup plus na kati. En tout cas, merci beaucoup, mama. Babisi yango wana ezoya, omona bino moko, c'est-à-dire botala babisi ndenge elandani oyo tu bozomona, eza bafoule ya bato oyo bazoya mpona kokende kosomba mapango. Alors ntango wana na Kinshasa kuna, oza na Bandal, oza na Lemba, Limete, ozosala kaka fier ke Kinshasa eza kaka kuna. Mitali yo, tala ba bus eza plein. Donc awa tokoloba ya au moins ba ya au moins ba, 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 ba plus de 100 personnes hein. Tokoloba plus de 100 personnes. Otala ba bus bino moko. Donc tozokende na équipe to visiter à suivre kuna sur place. À tout à l'heure. Directement na entrée ya site Nana Takaza, concession yango. Je pense que bozomona yango très bien. Concession privée Nana Takaza, la dame de fer. Donc awa bota bino moko mituka kuna. Donc faut dire que plus de 300 personnes bauti centre ville baye koluka mabele. Mabele eza na importance moko immense. Na oyebi valeur ya mabele te, mawa trop. Mabele ya n'importe. Papa na biso, bonjour. Bonjour. Kimi ali, hein? Namoni opose baquestion moko ezalaki très important mpona kozwa précision. Opose baquestion moko kuna ezalaki très important. Toyeba etalaka place osomba po oyeba. Quand même baterrain yango omoni. Non, ça va. C'est bon. Donc moto ya moto akoya apprécier baterrain yango. Donc awa je pense que bozomona kuna eza na basignal oyo basali, c'est-à-dire mama Jeanne. Omoni nzela oyo banda na entrée, papa, place ozwaki na entrée, place tokitaki na mituka, tozela mituka mosusu na entrée wana mpenza na makadam. Donc nde towutaki na national numéro 1, donc nde tokoti entrée wana tout droit ndeti awa toza mpenza na principal. Esuki awa te, ekei boye ti ekebima na maison kota maison communale. Ya Maluku. Eh, ya Maluku ti fleuve. Donc c'est un peu ça. Donc eza nzela moko so moto asombi awa aa na facilité ya kobima, ya kokota. Okobima mpenza, oleki, obimi, okobima kutu après zone économique ya Maluku. Zes. Okobima bakote kuna. Très bien. Donc eza côté moko eza avantagé oyo te, nzela ezalaka te awa, nzela eyali. Boyoki explication ya mama Jeanne, eyo facilité makambo ebele. Nana e, Nana Takaza o, mwana Nzambe osungaka bato, nene liboso e, Nene Takaza o, ye nde mwana Nzambe o. Jale Wamba e, Linda Riziki, Jean-Paul Freeman, Ari Mulowai, Mama Jeanne Ngalula, Gabriel Bolembo, Siara Ekofo, Devos Musoba, Bana Kansoyo na Matadi. Etikali nini? Site ya 250 $ promo lipanda. Wana eza wapi? Ah, tozokende, bozomona na bino moko. Il ne vous reste que quelques jours, samedi prochain, samedi ya suka mpona visite. Orater yango, ah, oya osomba ngo na 1500. Alors bato bakohésite, basala nini rapidement? Babureau eza wapi? Babureau na biso, toza na bureau na Mbinza, toza na bureau na Lingwala, toza na bureau na Ngingili mpa mama Gabi. Bino moko bozomona nde bato baye, bapreuve tozolakisa biso, tozolakisa bino oyo basomba déjà. Tala, bakateli bango, batieli bango ba l bapancarte. Epai na biso tozoteka mapango, tozoteka bino esengo, espoir, sourire, sécurité. Po se déranger kutu te, okoya kokuta lopangu na yo na kombo na yo na kati. N'hésitez pas, bosala confiance na madame Nana Takaza. Esepelisa groupe eza wana mpona koaccompagne bino durant pa processus na bino nyonso ya achat ya terrain. Très bien, merci beaucoup maman Esther. C'était na Maluku, omoni bango plus de 200 personnes balongwe centre ville, notamment Liberté, Gombe, batie bakotala. Maintenant tozotika bino bozwa baexplication ya baagent na biso, agent oyo aza koreprésente maison Nana Takaza. Elekanaka ndenge nini na maison Nana Takaza mpona kozwa terrain? Nanda bien, à tout à l'heure. Pesa yango komba mokonzi ya mboka eza te kapesa biso eloko mpoka tolingaka Kongo, tosepeli tomatela awa. Faci Beton nde place tozosala promotion ya 350 $, 350 $. Babomonaka na oloba elingi esila, elingi esila, eza awa mais eza monene, elingi esila nango te, eza ti kuna, ti kuna ebimisu na balabala. Ye na bino boye bozala batémoin oculaire, bomona bino moko. Heureusement mpe Eliane azalaki na biso, bomoni aye amoni place na kutu balakisi ye te, nde mosa amoni place na ye, amoni kaka kombo na pancarte, ayebi ke lopango na ngai 350 $ mpona 20 sur 20. À part 350 dollars, eza na bafrais connexe yo, bafrais oyo ndeko na nga, mwana na nga Siara, eza 50 $ ya ba l, 100 $ ya pancarte, 20 $ ya QR code. QR code eza hologramme, eza eloko moko basomba yango na commune, hologramme. Donc QR code oyo mboka esali mpona identification, eza identification na yo. Identification tosomba yango na code QR code. Bango babandeli, donc eza pasi po père okotelo lopango eza. Ok, ça va, merci. Donc 20 sur 20, 350 $, 150 $ ya ba l, 50 $ ya loti ya hologramme ou bien QR code, 20 $ ya kokata matiti mpona 20 sur 20, et puis 150 $ ya service ya leta. Eza na mbongo ya urbanisme na kati, eza na mbongo ya environnement na kati, eza na pourcentage ya quartier, pourcentage ya bakolo mabele, pourcentage ya bagéomètre. Donc misala nyonso wana ya babengaka yango constat, PV ya constat de lieu, makambo nyonso wana, accueil de vacances, totali nango eza 150 $. Donc nyonso bafrais wana nyonso nde esali 390 $ mpona parcelle moko. So baparcelle moko, 350 $ plus 390 $. Koyo 350 $ nde epesamaka nokinoki mpokanga taxe. 390 $ okopesa yango mbala moko, okopesa yango malembe malembe. Oyo aza nango mbala moko apesi, oyo aza nango mbala moko te apesi malembe malembe. Soki osilisi yango yango, soki osilisi yango, okomona na kati ya parce que biso tosalaka makambo na biso nyonso eza numérisé. Soki opesi mbongo, ekatie yo na groupe te, batie yo na groupe te, bangaka. Et puis ndenge toza awa, ngai, mama Siara, mama Gabriel, à part biso misato nde toza kopesa kopesa motu oyo, mama Gabriel. Ye akeloba esika 200. Mama Gabriel. Obengaki Sara, ozapi na Sara, Siara, Sara mpe eza te Sara. Soki obengaki Sara oyo, tokoma bakombo na bango différent. Oyo mosusu tokoma Siara, oyo mosusu tokoma Sara. Ester, mama ya Ester nde mama Jean. Donc Ester, obenga Ester, Ester aotindi ko mama Jean. Ester aza chargé ya communication na biso. Ester nde wana ati kosololaki na ye, omonaki. Soki obengaki Ester, oya ofuta kwa mama Jean, etinda oyo na bureau ya mama Jean, akotinda mpe na bureau ya Siara. Moto oza bakote kuna. Sikoyo soki moto azosomba baparcelle ebele, aza na mwa réduction kota bafrais connexe. Première parcelle na ye ezwaka 300, bajour nyonso etikali. Je m'explique: soki ozosomba par exemple trois parcelles, trois parcelles eza na 1050, bafrais connexe, première parcelle eza 390 $, deuxième parcelle 70 $, troisième parcelle 70 $. Si et seulement si eza na dossier moko, eza na kombo moko. Mais soki oyebi kosomba trois parcelles na trois noms, donc eza trois dossiers, parcelle na parcelle ekozala 390, 390, 390. Là, pardon, eloko ya suka awa, soki bozomba place oyo tozosala promotion, eza nano urbanisé te. Or kuna eza urbanisé yango, awa eza urbanisé. Partage na biso ezalaka au moins 3 mois na ntongo osaleli rapport. Madame Nana, baye kopartage. Soki osombi, tokosalela groupe ya administration. Osali groupe administration, yo moto opesi nga mbongo, nga moto nazwi mbongo, madame Nana na bakonzi na nga moto. Soki eza peke moto atindaki yo na moto atindaki yo, pakota na groupe wana. bamonaki apesaki mami 350 dollars, mami mpe pa mama Jeanne akomisaki 350 dollars, mama Jeanne mpe pa mama Nana akomisaki 350 dollars. Donc nyonso wana toza kose protéger biso nyonso. E biso nyonso toza na kati ya groupe wana, tobanda osolola masolo ya lupango na kati ya groupe wana. Poso oyeli nga na privé, nazo gérer bato ebele na privé na kokosa. Soki oye na kati ya groupe wana, otikeli nga message vocal ou bien message écrit, oyeba. Biloko nyonso komona ngo na kati ya description, ndongo topesa nga mbongo na oke konte, ndongo opesa nga mbongo oke konte, ti tokóma na suka topesi rapport pa nana. Soki okonse ekomi kaka osilisi mbongo na omona kaka mama nana atyeli yo papa. Ntango batyeli yo pancarte no, bayebisi yo bakotyeli yo 3 date, bayebisi yo mpona date moko na 3 date oyo par rapport à emploi du temps na yo, okende koretire. Ndenge batiaki Eliane, Eliane aponaki lelo. Eliane aza kosepela. Volume, papa. Lopango eza kaka 350. Tiao. Ah, je ne sais pas avec précision, mais on t'a l'internet. Kilomètre ya Malu. Ya Malu. Sobeti na internet. Centre vite. Pour le wana direct. On a fait baza organise, mais kota transport toye retard. Okende boye, ozonga boye, eza plan. Tosalaka classement ya bato ndenge nde bazofuta mbongo. Mais place oyo eza déjà urbanisé, tokoyebi biso place oyo bazwa, place oyo bazwa oyo nde eza vide. Mais awa toko soki epa na nga, oyo epa na nga, soki epa na Gabi, okota so maaja noki epa maaja, soki obengaki Ester, kende epa maaja. Okosala ndeni? Opesi mbongo, topesi yo reçu. Reçu na biso eza na cachet ya SPC. SPC eza kombo ya fondation na biso. Topesi yo reçu comme preuve de paiement. Tokozwa yango, tocapture, tocapture na ocapture. Nasaleli yo groupe ya administration. Na kati ya administration, par exemple, nakomi administration Sara Ekofo. Na kati tozwi reçu na yo ya preuve de paiement, totie, tozwi numero no, totie numero na nga ambassadrice na yo, natie, tozwi numero ye moko patron nkolo mabele, totie baassistant na biso nyonso, bato acte de vente, pancarte, partage, totie banumero. Ale, totieli yo lien na video oyo madame azo expliquer comment remplir. Okotala video so oza na nga nasaleli, mais so oza mosika, etombeki oza mosika, okozwa ka otali video calmement, okoti na lien, oremplir. Soki oremplir, après une heure du temps, acte koya na PDF. Soki oye na PDF, oke na cyber café, baimprime yango. Après oparti lelo email, donc info@nanatakaza.fr. Na kati ya Gmail wana, ntango obimisi, oimprime, oscanne. Ntango oscanne yango, ozongiseli Nana Takaza. Place yo signe, osigne, eza Nana Takaza signe déjà, okuta signature na ye. Acquéreur eza yo moto osombi, témoin eza motu yo oye na ye, témoin kota Nana Takaza eza ngai ambassadrice na mpona livre. Toza accompagne bino na badossier nyonso tu ya leta. Pourquoi? Parce que bozosala mapangu na baconcession oyo eza bacité Nana Takaza, eza cadastre, bacité wana eza Yoka biso, 350, 350. Osombi lopango te, baloka yo. Osombi lopango te, basundamela yo. Ozoyoka? Somba. Lopango mpe mapango, bino mpe bosala. Boya kotonga, boya kotonga. Fika jinani aza awa, boya kotonga, tokita. Boya kotonga, boya kotonga, bandeko na nga, boya kotonga, bopesa baplace na bino valeur. Bino bato botala lelo, batike bino ti le 15 septembre kosomba awa. Bacondition ya cité na biso eza: soko osombi lopangu awa, eza obligatoire. Fondation Nana Takaza totiela yo ba L, ba L bino bokomona eza ba point fondation. Batiela yo pancarte, okofuta mbongo ya lotissement, ofuti mbongo ya matiti na mbongo ya QR code na yo, QR code. Bon, condition wana eza obligatoire. Première parcelle L 150, pancarte 50 esali 200, lotissement 100 dollars esali 300. Numéro ya QR code 15 dollars, 315. Kokata matiti na lopanga 20 mètres sur 20, 15 dollars. Esali 330. Mais soki okosomba mapango ebele, oleke ofuta 330 330 kaka première parcelle tokofutela yango 300. Ba parcelle nyonso oyo etikali ofutela yango kaka 67. Merci beaucoup bandeko na ngai. Tozali awa na Menkao. Toza à 670 mètres d'altitude. Donc awa mopepe ezalaka kitoko, moi ezalaka makasi te, molunge eza te, bangungi baza te, même banzinzi bazalaka rare awa. Bazalaka te. Donc ma condition de vie mpenza eza eza pollué te, eza idéal, eza idéal. Nzela mpe eza accessible. Bien, tomoni yango. 2 km et demi ya route principale, Kinshasa, Bandundu, bien Kinshasa, Kikwiti, Kwango, tout ça. Donc c'est vraiment l'endroit idéal. Félix Wazekwa Mokwa Bongo, Lucien Bokafa ya Félicien Bonenga, René Lingisi na Charles Leroy et José Mbaliosoko. Tala ndenge aokaba aokaba zero échec mama sociale alandakaza aopesa aopesa Fredi Matete esopi tala ndenge aokaba aokaba na Grenoble mama Lopango tala ndenge aopesa aopesa Lor Mbuyi mwasi ya mbinga Malumbushi Kwanta l'incomparable Kinshasa ezobonga mon gouverneur Daniel Bumba le bulldozer ya Evala Bumba Sekeketu, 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 numéro 11, numéro 12, numéro 13, numéro 15. Oya koti chobo. Wow, oya koti chobo. Wow. Chobo na bango mama Mbalusumbu. Excellence Guy Lwandomboyo, le grand baleine. Merci Lekingo. À l'occasion de l'anniversaire de Nana Takaza, oui, Nana Takaza ndandimi kofete na ba Congolais esika moko mpona anniversaire na ye, akitisi ba prix ya terrain, abuki mbongo. Nana Takaza aniati mbongo, abuki mbongo. Voilà, Njili Brasserie, Lemba Imbu, 1000 maisons Fatshi Béton, abuki terrain. Donc yo moko olinga osala oyo olingi na Menkao. Voilà, 20 minutes ya aéroport ya Njili wana mpe abuki mbongo 2000 1000 dollars. Donc Nana Takaza mpo na anniversaire, tala ndenge asambusi terrain na prix ya se à bas prix. Voilà, mausolée papa Tshisekedi, voilà, à 5 minutes aéroport kuna, terrain 1500, ozwi terrain. Donc ozwi terrain, oza l'aise na terrain na yo. Donc voilà, donc Nana Takaza mpo na anniversaire na ye andimi kokabula kofete anniversaire na Bacongolais, andimi kokabola mpe part na Bacongolais. Ata oza na besoin hectare, okozwa 1500, okozwa hectare na yo. Donc yo kaka nde okolingela. Nana Takaza akitisi mbongo, aréduire mpo na intérêt Bacongolais, mais anniversaire na ye andimi kofete na Bacongolais. Voilà, Nana Takaza, femme forte, alingaka Bacongolais makasi, biso tolingi makasi. Wumela Nana Takaza. Merci beaucoup na bino tolandi biso na quatre coins ya monde. Tokomi na suka ya émission na bino Nana Takaza promo. Je pense que olandi na bokebi explication nyonso baagent na biso bapesi. Alors oza na besoin ya parcelle, oza na Londres, oza na France, oza na Belgique, oza na Lubumbashi, oza na Kinshasa, oza na posa ya mabele, parce que héritage ya solo solo eza koyeba Nzambe, kozala na mabele. Keba lobi obima ndoki. Banimero eza affiché, benga biso, tokokile yo, parce que na makambo oyo etali kovente ya baterrain, yebaki bafaux baza ebele, mais awa chez Nana Takaza tout est normal. Merci beaucoup à mon équipe, Théo Wazaki na caméra. Moi, c'est votre humble serviteur Omos Baïnyama, la noblesse de la presse. À suivre, big up. Christine Takaza. Onana Takaza, alo bona wanza komba ye. Adore Mpongo. Nana Takaza, ale obona wanza komba otike kombolo kilo emeka. Onana Takaza, e, mama sociale ya Kongo. Nana Takaza, ale obona asalisaka bato. Nana Takaza, ale obona wanza komba otike Erike Malebo Tukinga. bana Kongo. Yone mama Sosa. Male